Bonjour, bonsoir, Baimboka, Babulu, Nepsinus, Rebelle, Ndengo Vidéo TV, Babone Oba Sepil Sakabiso, Ndenge Bisopeto Messana ko Sepil Sabino. Merci beaucoup, Nanzambe Mokondi, Yeme, Kolala Kolamka, Eza Absidité, ceux qui tozabo, Eza Ngolu, Nebisote, Eza Mawana Jova. Merci beaucoup, Nangamoko, Charoufa, Bessisa, la patronne, Namumbala.com. Balobi, on a toujours, Nazawana, pour nos Sepil Sabino, votre humble serviteur, Ndenge Bomissana, toujours Kotalanga. Merci beaucoup, na équipe Mbaya. Rebelle Ndongo Vidéo TV. Nasima la caméra na moni jeune comme Montréal. Caméraman central babiso qui a filmé faut mon kitoko. Merci beaucoup na yemo cordon juste besi ça si ça bidimbe moto pamba entre m'a dit Félix c'est ce que de combattre mais jamais abattu liko nango force Messi Bayou Mabalali. Pourquoi pas na yemo partenaire officiel Belubela le préfet. Merci beaucoup na mon boss papa Rebelle Ndongo tout mon temps mon thème maman je vous veux maman dit maman Caps Capella aigle depuis Louf Babi on a famille maman je vous veux te kenda qui donc ben biso qui top on a soupe. Merci beaucoup vraiment le lot aux hommes on a makambo vraiment baluka qui chasse vraiment le lot aux awana vraiment na plateau vraiment pour nous lever les sujets moko o ils ont créé ba trouble ébélé. Est-ce que c'est normal moi si après ça mobile mbongo na kuzu après c'est les dots tout le monde a ngopé belle belé ba sala bongo pe ba sango pe ba zo pe ba déception. Est-ce que c'est normal vraiment moi si oh vraiment moi si parce que bibelo ba mobile né akolongwa na makolone na ndako na bango ake koluka moi si na voix normal abali pe na mbongo ne pe ya passer mais tozo mona basi lelo bazo ba mbongo na bango mbongo wana pe m sur place à jouer lango yebite mobile apesi na cachette po bolungwele ki mingi te na pesa kambala ngabala ngambamba o continue libala o comme komona ba réalité o mona moi si mususu pe avant du temps apesa mobile mbongo bongo akomo sokolso na mobile na ba caleçon na ba soutien o comme ko repasser nyoso na tala ke non ah ngana na nga gigolo yem ta pesa nga mbongo ana bala e ata salinga belo kwa na liaka tika na forcer kaka na sala bongo pour autrement au sala exact. Merci beaucoup na kamena plateau na zanga mo côté ceux qui caméraman na azab idée mo na a fongolela nga plateau vraiment botala ndenge la belle nana Bobby la chroniqueuse. Bonjour Sandra. Bonjour Charoufa. Bonne santé. Santé toko c'est nous on a non mon la santé c'est qui toko vraiment si je vraiment tout me capé ko bavardon moi qui est-ce que est normal vraiment moi si azo mbongo na ye après son bal na kuzu po mbala bala ye donc tu éviter mama kamona ils sont ma trop pe ils ont makambe belé pe vraiment pe ba histoire pe ya vrai pe aux leka est-ce que c'est normal vraiment moi si au pena moi si pena zimbongo na ye ate passe ngo aziongo o chéri le kona linga ko mingi zo mbongo yo keno balang est-ce que c'est vraiment normal? Charoufa, bon, pas citer. Merci d'abord pour la question. Merci d'abonner tout besoin à travers Rebelle Ndongo TV. Parce que vous allez avoir des délais. Moi, on a eu à facilité. On a une idée, on a manque déjà de confiance. Il y a eu moko. Aux hommes, on a dit que na comme mon neto, na bien été, maman, on a qui nous bala. Mettons que nous sommes mitala. Faut de mitala na nous ngamo personnalité nanga. Ni tingam na milinga makasi boy. Na linga mta considérer nga. Quand tu linga tu m'as pas de tortue boy, on sala ngote. Quoi ni? Tant que le mariage coutumier. Tu bimsani na suka. Coutume. Donc ezala kutu un mon kutu obokoli mo na moi si yo moko. Pas abokoli été. Mais era libala. Attends na kanda ngwe mati dimension de ni okende ka ko luka papa wana. Oui parce que ça so vivant. OK que luki o mi kitisipe asiami pe. Pour nini? Déjà le quoi ça bota. Obligatoirement faut ta veste na pour nous préserver libala ya yo moko na nto ya mona na yo. Libala est le mot symbolique. Ezalaka ya bolingote. Tant bala bimisa mbongo na ye. Aluki na passe ya poni yo. Era na za makangute. Aza bango bazali dans musu kutuko jour bo sala ngota musu samedi vanit bazalaki aponi ete poani mais aponi gayo aponi yo yonde mutoke liboso ya officier balati sur alliance déjà avant wana da biloko ta somba na pasi na ya so ba kolema ba nini boy tam musu bobota ki pe mo amando te sufuta soso afutaki tango sala ngosala de son propre gré. Asa on a volonté na yé moko po alingi pe na amour na boy kasi à partir on tango vendre ba mo bali on nga yoko pesela nga mbongo boy c'est kalinganga
na kata combien soki 100 combien otambola ko ba fia kini to koma biso so propre kaka ma ponika ngai c'est que bolingo za kati na sala nini na sala ele o bible loba na za ele soumise na za ele la fidélité yango za ele ko mo bo fo mo bali ye mo ko tana na mutu bon biso to musu to bali na nte est-ce ba 200 na ba 300 so bi ko mikanga o pesa muta ata ko sala predo to zangi yango te na tuni te sharufa na zo tuna to zangi yango te mais na on ensemble longo il a makasi no so mo kabelo makasi yo ta 10 ans lokota bito za to zaka bongo oui ata 20 ans ti mukololo tambo na balabala to yebi ko lukambo te so na otika yo so to persévérer okoyo le bité moni mo 200 na poche sharufa na zo ya pona bala to bana na moi j'étais basenga nini moi mukanda wana noko ko makasala bien tant to recevoir ngo obala yelu ya pesu yango utali okobi matama miso Maman Sandra, ils ont ba fille belé pe misusu, ba fille belé misusu ba garçon misusu pe mona avani ne pas lobino na na mbongo te petit to pe aye pe apesa ninga mbongo na bali mais na bolingo te o to benga ngo amour escroquerie ozo escroquer mona batu nzoto donc pona kaka obi ke fille wana sala ka place boye petit ana na balaye na kende pesa na misusu tout pesa ba fille ya poto belé pe bazo bebisala to mabala tema to bito potongo kuna baliaka miliki biso to liaka mabanga soki bango kuna bazalaka na ba miel to ebite ena besa poto mona mo mère mo boye avant nene na poto akeke sane musana malili so paso ko la ba bibembe mais aye akaka akongo fiancé mobile la bato em mobile wana bazana fiancé na ye aye abani ko luka abani ko torturer no mbongo ko luka ko tindele kemo biloko et puis donc yo yesko mobile wana azana mwasine awa omuna bolingo comme ko diminuer akomi ko mona mama wana bien tema la ki ndino memo poto yo na ko salo boye akomi ko luka ko ko bebisa mémoire mobile omona mobile pa ko motala akomi gigolo anga na mère na mo boye atindela anga poto ce que mo conseil ni pour pesa mama wana na ba tantine pour sala oza mo mobile na yo azo luka ambuya mobile na yo yo monite yo viva na Sandra na kutu on a moi si talanga bien donc pour la gigolo parce que pour la ni ba comportement bongo bazo kini non boki non pour la ni on conseil no ko pesa bango moi ça va pour na conseil na sir bato belé pe ba ko na mitambo wana bango ba mona o ezo komela bango mibala ngo bazo benga wa ke ba poto ba de seva bango ka poza likama bolingo autre baki na début déjà ezali kama mutema choix ya mutu ezaka choix na ye tango sali bongo misuku to ba coopérer na basi na bango c'est moi ça mutema ko supporter c'est talazala calme mon numéro ma porte mais choix na ngaza yete yonde na koma nano so na komi o comprendre tene no yo balo tout na beng so tantu na mwana miso ba beng CPT miso beng CPT mais mon monde salama de ba conséquences za ka ebele lobi lobi lo banoka yo mto balanga yo ni mto yako pesa ngambongo na pona kayo lingala na so ba niki yango ndenge swaka rosata AVC netinga za tantine moko vraiment isa histoire vringa pe na yebi tantine wana abano sala na Roof Congo tantine wana sala na Roof Congo donc azaki bacheki azaki secrétariat donc ya munene donc ando sala na Roof Congo ande osimba salaire mo be $2000 tanga yo longo na Roof Congo akena banque tala dege akena ka ba place minene bache pe kese tantine wana azaki na mobile tema mobile wana za boga azaki toko donc mwasi wana binga penda c'est wana lo na sala azombo kina pesa mobile abala ye mobile abala ye neps na moyo le so monde c'est wana biso to lekele kitoko fa 1 million mobile akoma ko nyokola ye akoma ko mener vidi ba sona na mobile kana ko tsolo mobile esabi ngana tinda ko pesa mbona bala nga bala ko na propre kia na ngate yonde mto bala kinga nga bala kiote ozomona lelo tantini mwana tozoloba mobile wana azon c'est 0 bakabwana azapa na bango nyoso na nini ba inconvénient pour la nini kolula eloko pesa la biso ba ces années au mona mobile mususu oyebi na ote ndenga zabo yo monika ki aza bien et puis surtout Charles l'homme c'est ça la biso ya ndeni to linga influence trop na moni Charles na alliance ngakuna mutele bukani ko beta duku ngabela luka mboko lokama bala zana na mbongo te ngabela sangsara mbongo na pesa biloko na ndenge ba conséquence to tika ka to na confesse na biso moko nanu oyebi ke na tanga soit na za métier nanga soit na za moi si loka basinyo surtout mobala kolongwa de place à Rosala akoya ko bala ngai to chepe na ba prière ba mbongo pe comme ko sanga biso na Congo mais oyebi ke pour se faire na mbali na mbali ye moko il faut on a vraiment ça conseil tant au vendre maman
Tom Soza bana 4 Tom Sobino la privilège que na poto kuna oza bana bafuta rabino bozo mbongo bana mbongo no kosata makamu mususu te papa na ngai bande ko na nga basi to kosata makamu mususu te somba lupango mpango esila raté so mata na bandal na barumbu OK na bon marché mapango wana eza yo mais lobi mobile na ko trahir yo toujours a ko trahir yo pesi mbongo ba 5500 na enveloppe yo 1100 pesi mobile o mibali babali yo te o mibali apropos to lo ke babala ki o sentinde na motema ozana lokuto sir na yo te mobali pe nga zana na motema na yebi na bana nga na te pona yebi ke na bala te to tika ka banga ta 20 ans azoluka mbongo tia ko ya ko bala yo ye moko ya ko bala yo mama kolongo loko imono sono pasi te kolongo kuno yawa to emso posa na ma place moi bien okanga mboka ko aider mobali na sens nini boza na ndaku lelo azangi olambi pe pona bana olambi pe mobali eza na problème te moi cadeau moi parfait eza un problème te ou soit mobali déjà sa bongisi makamba libala azo bon makambu okomi sombela mo kabelo na yo okomi sombela mo talon na yo on ozo participer et non au mibali et le qu'on a auto sala kawana to ba keza vraiment sacré coutumier faut mutu ye moko bimisa mbongo pe atoza na ba millions en tout cas na david wana eza symbole tika ye pesa mbongo mutoki na ye na ba parents na au moins pe que libano no ekende bien parce que comme da bongo papa le mbongo na yo moko au moins na mama miki bandoya moko bote comme na pasi parce que na libala mama sanda na libala balobaka nini to sangsaka be esprit nga na uti esprit na nga na famille na nga mbali na nga pa uti esprit na famille na ye emsinga bitumbala nga ezaki makasi mais travers pour mobile azaka li conduire azaka pouvoir toujours mobile aza numéro 1 ya famille moi azaka numéro 2 donc bitumbane ezoya mobile na nga tanga makasi a protéger nga belela mobile donc bitumbane e bandoro ya e bando kotela nga donc muyanga ye bando suka ka boye moya kotela nga ezate parce que nga mona mibali donc mbongo na ezo réclamer te ozomona mbongo ne ezo réclamer nga te donc nga mona bali donc ngande ce qu'on a comme no réclamer ye ça to changer kombo oui lelo yo comme besisa olongo na kombo na yo to changer kana za simple te za pamba te ka po changer comme non mona ka boti mwana ka o changer comme na famille mo boy pour mon que c'est loro mo be donc ezé loro mo be donc nebitini zo lo be des loro mo boy donc ils appellent sacré vraiment donc baloba moi si a toujours pour ni balbara la femme faut être soumise soumission na mobile ata bozani âge moko azo mériter toujours soumission. Oui, tant que ça mobali azo mériter toujours soumission. Et puis tant yo moko zo tambola. Tant ozo mona bague yango bo. Bague on est ça la moi fierté ba pesela nga, ba balanga, il a un circuit fermé. Et c'est ngona tant on ça là haut. Faut appeler sur na c'est ngos. Timba bimsela nga mbongo. Tant nga luka mbongo na passe o resonner que na bala moi sinanga. Mais ya fande na la ligne pongi. Yo longo na place oza to mbongo na ya passe. Mbongo poser ki na moi papa mo be pe bando kwa minute ba film super arriva. Aza moi père ne mo be à vivre père a père na ke Dubaï papa na tali kake mo sanga ke Dubaï pese mo $5000 ya tali ya ke mamba na ko to bande ko to be na chez libala 2000 ke na kota commerce donc ozi pe mbongo mbali musu pe to baka misala te pa mukolo pe akolo balikambe zuli bana bino pesa mbongo na ye tala siko makambo par notre onde to kendela mabe ezo o mona pe bo ozi zemi olobotelo mbali wana mais papa na yelo ne esprit voilà est-ce que ça arrivera parce que au moins biloko eza réclamer neti nga na vai na nga benazi mbongo mobe na utina pa père mobe na ye besi c'est temanga na tuli age zo kende balanga abalinga naki na nga na kushe na nga na père wana te mais père wana iko yoka ke no donc Charouf na mbongo na pesa ke na Dubaï Turquie aki ko bala donc abali vraiment père wana peta ke mobile ko baka ke te mobile ndi mutabimisi mais akolo ba maloba a décevoir ngai do asalinga boy OK pe be maloba pe zui oyo zo ma besi sabu et ko moboti mona longa genois wana nini pop genois azo milinga ko tsina ta famille to monta la bonne hôpital o tourner moi na boy o tourner moi na boy face na o mona sko yo moko ozo mituna comment fait-il nazana jise na kibote longa genois parce que c'est que papa wana azando ki abalusi libumuna yo moko pe ko sasa no teleke no ngai libuna bimaki na ete to kabwana déjà o mona ni ba malédiction parce que bilo mususu et so mutu sa ke ko to na ndaka nganga aye pa bi no nga pe na fo pe na frapper so ba frapper ya
mobali pe ko zape mbaso peni oui ko zape mbaso peni ko pona mbongo na ye eza mbongo na ye tanga sa pesi o bongo yo se loko escroquer ye nzo sa bambiso na mususu lo sala commerce ngo sengaki okipo ko biso na likamuni likama mariage coutumier osombi likaso anoko osombi likaso anoko osombi alimeti ya tata mwasi osombi tata mwasi liputa mais siko to makamone ko yela yo siko ya o banane on sala ba veille prière au béga pasteur attend 60 pasteurs au monde résultat malamu et aux alatés pour source nango ils à travers libala na yo mbongo comme ça femme ça na bongo o luke sika mabezo yelo na libala on a kimi na libala o te problème ni ba na kota libala na zalaka ba problème mon kuta na ba prophète musa biso abi banda ko raisonner libala na yo et ça la mara ndenge nini mbongo o te pe mobali ko mo tala examen de conscience nzo ane bitumba zo utawana en tout cas to tika biloko wana to sara nanu na confiance na biso moko comme à 40 ans 45 ans bon ça comportement bon ça cause façon na yo vana na batu comme attends to DG d'entreprise ni obala za mobali respect pe ça la keta muso mobala vandi na mono za impoli abalo ndeni amo so kota nda kuna yo nda kuna ye o no manke mande kona ye abala yo te to bon ça va caractère vanda kaka zela tout moment o mona mobala un jour avant yo tenir na bona ko raisonner que na ba prier appel lisusu famille na atoko mona agi ma pe foko longola ba envier ma ozo ko envier ya bali na ngeza ka koleka ya ye na bifa bala ngai biloko wana en tout cas totika ngo vraiment. Merci beaucoup maman Sandra Ngongo ezango nga vraiment tozo chiter déjà moi mot de la fin non vraiment na bande ko na biso ya basi et puis na bande ko mibel ba gigolo ozo mona moi sa batu moi na batu moi c'est olingi nga penza je vais limisa so na ki mobali tant que mobali nga naza mobali naza likonzi moi si ayela ngambo pa balanga en tout cas vraiment na ko beta yo même so salaka je ne peux pas parce que mobali il faut bimisa na fort na ye moko atali que non ateka ta bandika tant on peut vendre en tout tolo pe arzala na moni moko na yo o senti que non bolingo peneza du vrai bolingo bongo moi mobali à cause de particulier à question ne pe na moi si m pe à côté na moi sur hôtel o e baté bande ko vraiment bolanda biso vraiment bozala vraiment branché na ribile ndongo vidéo ti boza jamais dessus Sandralina moi mot de la fin no et puis na conseil na yo et ça la bien na ba bazolanda. Vraiment merci beaucoup na ba abonné na biso bazolanda biso de partout dans le monde. En tout cas to ma bolimbi ça me to me kaka ko apporter moi un plus par rapport ni mambo kendaka mibali botika ko za ba vie ba gigolo vandi bon ko botanga maboga na c'est la beauté na nga botika ki vie ki gigolo wana babaki mobali ya kolia na sueur ya front na ye ezanga te na lobango mais zan makambo nta batika na bible moi ça ko za la soumise linga mobali mais moi mobali na yo mais yosu aussi pas na boyo boaki aussi mambongo à partir ya wana ndesko ko foko luka po yo ne muto ki no sala geste pas moi si na yo même yo motango tambola o mi mona ki oui na garçon en tout cas na sala boy na laisse la famille na nga la bala moi si na nga na kipara moi na nga et personne n'a fierté en tout cas maman bazala amoni ke viezo le katango elo le kebele ba camarade nyonso tout batanga na bala na sala vie pressée en tout cas botika résultat et vous allez toujours mabe nanzimite ka après 10 ans après 11 ans lobi bon bali wana na koswana alors ba kengam na bala kiote yondo balenga pono yo ka pasi wana te fanda na yo sala makam na yo pesa ka e conseil papa bon to sala libala te papa bon to sala 10 ans to sala ngobo ete ya sali premier pas ya sali o sala tindi mukanda asali au près d'autres tant ko bon sa dot yo comme luka blom so mike ma kolema moni to centre dara kaka mais bon a d'autres en tout cas ponanga charoufa il faut te pas mobile donc conseil de repasser yango. Merci beaucoup Sandralina moi va dédicace non pe ça la bien na batuna voilà merci beaucoup bambo de belena ya la bintika depuis quelque part ya to chakangi na bi que malgré tout ça moké to monani te me kufelité bambo te belena London na mbesi famille ngoza mobimba mbote ba parents na nga bazala bango invite en tout cas pe aller en passe bazali moi na bino vraiment ça la fierté quelque part dans ndenge na ça la moi fierté na musala oyo bokoti classe botangisa ye donc merci beaucoup na tout balinganga mututu alinganga vraiment numéro bombe na Charoufa bozan mobimba donc merci beaucoup. Merci beaucoup, chers internautes. Nous sommes balandi biso na rebelle ndongo vidéo TV vraiment
nayebisaki bino chaîne moko ya kitoko vraiment rebelle ndengo vidéo tv eza na actualité kitoko donc beko du monde ezali wana vous apete vous abonner vraiment pour boyambaka actualité ya kitoko vraiment et kozala bien bomoni vraiment ndenge lelo to lobeli vraiment est-ce que ça normal moi si apesa mobali mbongo na kuzu abala eza normalité parce que lelo tozo batu mbele bazo toza na monde na mokili nde toza be tous les 24 covid to ebité banda ko nini o ba problème elekaka to ebité tant yozo pesa mobali mbongo abala yo eza mabe il faut mbongo e wuta na poche mobali na yo moi si aidaka mobali na ye dans le mariage neti nga zanda kunanga ceux qui na peine ko aider faut aider na voie normale so mobali na ngabi ke na tekaka te na sala raté amonika ne les $100 oh lelo yaya mutapesa kinga no comme mutapesa kinga au moins que mobali ngo pesa ko zoluka ko landela te so monte que tozolia mbonga masumu peut-être pe na zongo na ndenga mabe mais soki mobali na ngai bi ke no mosi na nga ateka mo papa na ye ateka mo bilamba atapesa $100 ko bisa mama o pesa $100 bongo yo teki combien te papa na teki c'est ça au moins na pe nzamba ko pambola bino ata bozana ngo ya mingi te nzamba ko bénir bino parce que bozana na bomoko et puis bozana lien moko zo 5 bino parce que mobali ndi azali konzi na yo azana force likolo na yo ba mama na biso pe bazala au monde aza mama et c'est abota bala mais azoya ko luka ko ça trouble le foyer ba amoni yemsusu jeune garçon azana mwasi na ye yezo luka ko yeko luka ko influencer mobali ya batna bambongo mibali bazana bakabongo faible babi mibali bazaka ba bébé biso to utana mipanza mobali si tozalaka ye moko mobali no poso bondela ya yoki parce que to utana mipanza na bango mais botika ko enfier pe mbala baninga po botortira mbala baninga et puis ba jeune opé baza ba gigolo au moins jeune muso che parfum alkati suki alati pantalon ayena ba pona matolo tango ya pona matolo akuta pe na mwasi mo poso ba champagne ba whisky ba Williams ba red a craquer a péter abi non ngapenda gigolo na suki awa au moins pe akwa pa fipe lingala mo pe bonga te e pe bogare ayi ba kutika za gigolo tant a fête ti et comme pe petit nga sala raté moi si patali ka ke nga age ke ina tuli na suka na nga awa o m suto yo suka na ye pesa na moi si mbongo yo zo pesa ye pas que pesa moi si na ye eza malam te eza mabe en tout cas vraiment bozo la toujours branché vraiment nesa bino bolanda ka be mission na biso bo like bo commenter ka et ça la ka bi mo commenter na bino et ça la ka biso kitoko makasi mo ba jiki et puis na beta ka sete na ba boni ba balinga nga ba ino so bazana ba sujet bozo pété bo komela biso bo benga na ba numéro eza wana tozona toujours nga moko votre humble servante Charou Fabessi ça nazana pona ko yamba ba correction na bino et puis ba reproche na bino et ça la ka bien makas merci beaucoup na équipe ya rebelle ndongo vidéo tv na sima caméra na moni noir caméraman central Bobby ba image kitoko pourquoi pas na ye moko cordon JCBC ça liso banzambe entre m'a dit Félix du secret de combattre mais jamais zabati moi na mongala.com merci beaucoup na nga moko Charou Fabessi ça toujours Bobby ba actualité kitoko boye bozo mona ngape merci beaucoup na Sandra Lina Bobby ye na benga na benga Bobby sensible yaza sensible de ce que simbi micro de faux kapenda ato ngota la te fota la pourquoi pas na Stella étoile entre m'a dit boza sointe boza salité merci beaucoup na mon boss papa Rebelle ndingo tout monde en motema maman José Boto Caps Papela Aigle maman Brigitte Mandanda maman Valentine Massamba balobi wala ba maman o bakangi maman Georgette le princesse de Matongue depuis Paris wala ba maman o basala ka Charou Fazala toujours maman Solange maman Bru maman Christina pourquoi pas na espace bayambi biso a pour na émission kitoko wala na moni mon grand frère propre babi bourgeon kweso entre madi bouda babi 36e chambre babi espace kitoko eza kana lemba a soko ye masanga malili bakita bien musique a bien donc boza jamais déçu aux pour ça bela masanga kitoko ba non bazana ba pote na Europe na pays étranger boza pour ça oya vraiment boya ka pe na kini botala nga ko mela wapi ngala ko kende wapi donc bo monika toza awa vraiment chez le bourgeois babi na lemba super non le régie des eaux aza on a toujours na ba servante na net ngamoko votre humble servante wana moni ya nga motema babi wana semeki na nga
copine privée Bobby Rachel moi ça pembe anniversaire n'est que les cas ils ont toujours moi naé besoin on a toujours joyeux anniversaire na kaka merci beaucoup na mon grand frère Bobby Pavoli Titi Kweso on va rien nga jeje mwamba gauche droite Bobby non son abaki bon tena linga bino mingi pe ya trop pourquoi pas na chérie na moko JCB c'est Jean-Claude Bobby famille Bobo Mobimba Yansimini Bobo Micheline Bobo Didier Bobo l'inspecteur de Jeff Papa Siméon Bobois, Yolande Bossila. Donc, dans l'Ingibino, il y a trop. On se voit à la prochaine numéro. Je vous aime beaucoup. Bisous. Bye.